Chez Biso Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo. Jésus-Christ, vous bien? Ouais, Aza frère na biso, Azana katia science. Aza frère. Jésus, Aza frère na biso, yé pas na katia science. Bandi mabe bopwani. Bandi mabete, Aza frère veli Aza mutu, yé pas sambelaka mingi na bandenge na yé biso pe na bandenge na biso. Mais na regretté comme Michel moko ko na likita TV ke ngai na pesa pasteur na kisi boye de soit kimino hein yo défendre oui ba science bato belé bata science ou bazana logique ya science batangi la science bakondi babuzo bate ndenge lekaki ya lobi na pasteur wana quelque chose pesa bon kisi binisi inisi famille wana inisi pasteur wana famille et quand ça peine ça nous koti kati na ya dévoiler ba mambo sala kana nkuku ya moye ko dévoiler non c'est que tant que nzamba comme protéger muto kisi bon c'est que faut bon wana. Ce qui est exemple, mon condiment est dans l'aïe, que nous avons le pemba, ou bien nous avons le grade, nous avons le c'est trop, n'a pas de niveau. Yo ça la nini, il y a un bateau répondre, yo ni yo ça l'ango, ou peut ça tout bon, yo ça bon, pour tout le monde a eu banganga bola. Na lobby, banganga bola banganga kala. Tant que tambola boye, na biloko na tambola za ba pourcentage, biso to wela kana mbongo te, to wela kana 10%, que ça peut monter na multiplication, abimisi 100 francs. Et comme tu as 1000 francs, la normalité, il faut payer 100 francs. Il y a gagné mingi pour y contrat na yi. Ngai na gagné 10% na yi. Ce qui na zama yele na kosala ngo pe ba faire na tongela ngo pe ndaku na sombela ngo pe mituka. Non, qui se tongela onda. Oui, c'est normal, ba tozo tonga baza. Ko e botama ba famille ba netinga papa na biso sala makambo wana. Aza mutu. Sala nini? Beaucoup ko biso to sala gaza mutu mwandra chemi. Bundu dia Congo. Donc ma yele wana nga na zwa na partager ngo na bakisa ba fox na nga na commander ko lekaye. Pour minute oyo ko luka recherche na ngai, menga na luka recherche na yesuti. Pour moi déjà bien nga faka pentacle. Donc tango do sala mutu likambo. Sala kana ngo eza ndenge nini? Sacrifice nango eza papa mon likambo no simbi pesa na mbongo na kende na bofele tambola. Pesa bango ba se pela ba se retrouver pour pas se foutre karma. Ba tu bele ba comprendre te mo karma la kisini. Ba lo musulman. Ça Satan. Qui te sabou na ça négativité positivité pesa. Pour ba femme de nuit na longola rango. Ba mari de nuit na longola rango. Donc ata oye o sabou yo na église na nga ba tonda kati. Donc ogoya na kotonda ça. Wana ko mingi ndoki papa. Eza spiritualité. Ma place wana komi ko to na ko sate papa chic. Si on se change déjà comme makambo kotanga na ko somba. Eza tendenge ba science kalo. Mo to nga mususu bitendi po mo neka boye boye. Eloko wana za kasute papa chic. Ezalaka susute donc mutu soka ina likamuyeti nganga wana muke ya ucho sala makambo kisa kala donc azo pesa ba sacrifice bato kufala ba kisa kala salité ezalaka sute qui c'est comme que mutu boya se retrouver na za les ba ne baza les attaque ezate eloko ezate yo so sala nini yesanga ilo munene yo so sala ko ba ndima ke yo antuko za maître en tout cas pour nous le na sala nini nazo continuer ko sala ya ebele mais jusqu'à présent bon convaincre ngakati neti nini na maladie bato babika maladie neti ni autre tara yesa ba maladie ni autre tara mbasu mutakobika sida to kolongola yango po sida kindo pardon ok wana lobi wana siko préciser bien ndimi ko forcer sida no deboya kotoyo mais sida kindo kipesa ok ya ko ke la pesa la ba ke lo sida kindo ezali ya ko ke les nzoko tozo salisa AVC tozo salisa lukika obota kati lukika mutu eswaka kaka donc yo kutu moyo linga ngote OK mutu eswaka kaka tozo longola o moi ça zala même abota kate au moins de bakata matrice na bomwana oko sa famille mais ce qui penda ya solo que yo bota kate po baluka yo po bota te en tout cas ko zama bota okobota o sala onde ni yombo pesa mwana to bakisi na ko pesa mwana te na toxilon zete do yo sala na banzete na ko toxilon zete po ngana binzete ko lekebeli bazoganga na TV na wana kisasa mutu muso abika kale musu nzete ya mbasu mais so ngala sala kanyoso abika nzete ya mbasu ayambi pe mutu nzoko na loyenge mais suka nango akoluka le musu biso fondation FAC bilongo les makila porte ils makila ya ko pesa makila yo pesa ba conditions za bani kasi ne singa yimengo men koko nanga a sacrifice ba koko na biso pour nga za descenda si a sacrifier déjà lelo ngo aboma ba tebele o abebisa wana yo osaila ye wana mukili moyebi ke ngai mengu naza koko ya mengu yesa sacrifice avanda na kati ya pont prévenir soki masuwe uti poto e kataka to marshal te 5 africains zwa kati ya koto yengolo bake to kanga nyonso l'église no komona tala bandimi mais soka kongoli mabonza bwele musu 25000 francs mais tala bandimi ya pasi bayaka siko bandimi ya solo bazaki ache jipi libanda passer à l'obili lo bate passa ngana mone jipi fe koma yayo passa ndako wana tongaki na limité en tout cas eza pona yo cadeau ya ngwana pasteur ni yo bo pesa da makambo
po ata elelo lobata moko ata so ba nyonso te ata moke nani baze belé ba pasteur baze belé yo sima ba pasteur prévane mutu ka to tambola ngeza pasteur moni papa chic papa chic ni ata lokolo na jamais oza na moto nzambe ni ata na totala soki olobi ono de jésus kobima te nalobi jamais ngai namona ni mbongo non tanga prière kaka bongo tanga kana motema lokolo napesa lopoto papa te napesa mpona makambo epola kokisanga soni te koko parce que je vais commenter sous te ngana muta tembe si c'est bleu nous ko sala wana bino ba boni bo dans intimidation otangi lao wa bikoro teo $1000. Bon, Denis les c'est ça makambo na ye. Et ça makambo na ye ngana Denis sina to kutana boyete mais to kutana lem sur na téléphone. Boy pendana to kutana te. Mais ce qui passe pour ça renforcer, ce qui passe à la kabongo. Na ko bateke Denis sina pona yebiye na fondation fakate. Tando zobanga. Na ko banga Denis te. Ya za muta Bible ngaza muta moto. Ngana ko tumba Bible mais ko tumba ngate. Cabinet de santé nationale puissante chez Dr Cathy Munga. Comment sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazali kosunga bandeko bazali na bokono ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko bazana ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermite, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, moutoupasie intense, sinusite, awa nazana kati ya laboratoire. Ande bisika na sechaka ba plante banzete ba makasa ya ndenge na ndenge depo na nga yango yo esika na salaka ba formule na ba solution na nga. Merci na équipe mobimba ya maison chez Cathy, en particulier Joyce Bolala. Tozali bongo na commune ya Ngaliema, quartier Kinsuka Pêcheur, avenue Maïndombe, numéro 99. Référence carrière Kari Grèce. Le biko na bino et sengo na biso. Mitolité misunga oyo ya Grace Mandela, la pétrolière. Boye bake eye na idéologie ya sika donc soki papa to mama avali kopela awa na kati bakini komitungisa te ya kotinaka mbongo na kini kaka soki obengi na numéro oyo oza mobimba ndeko yo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique misunga batieli bino wifi ya opele surtout ke bazali na internet au début donc soki ndeko na yo avali kopela olingi oyeba état de santé na ye okoki kobenga ye sale kukuma ozwa ata interférence na nzela mama boni santé Nakomi bien. soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa basoi na mitolite misunga yebake kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa yebake badive ezali mpe na pointe po okolia okondima teke ozali na hôpital bazali na basale ya opération sans oublier test oculaire donc oza mobimba ke na mitole misunga ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement na clinique misunga bazali mpe na dentiste minu ekozonga tumu pia misunga batretaka mpe cataracte yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York misunga santé sikani tala na clinique misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière est tembe ezali eza te
Bozali ebele bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote bala nyonso ya Chebiso TV. Oui malamu na émission na bino réponse à nos questions. Yande ko na bino. Na pesi moyini nanga mbote, moyini mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir. Chebiso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Bozali ebele bokota la biso na pesi bino mbote. Merci na confiance, merci na fidélité na Chebiso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Bandeko balandi merci na ndenge boko benga biso pour na ba idée ba remarque concernant chaîne oyo Chebiso Télévision. Merci mingi na Lydie Moukadi, ma femme. Un grand merci à tous nos partenaires, na bosanité sponsor na biso Jésus-Christ de Nazareth. Un grand merci na ba ope balinga biso te to pesi bino mbote. Bandeko balandi juste vous informer que hier soir on était attaqué na ba infiltré moko na kati ya Fikil. Babimi soit disant ba ojana Fikil mais to landeli eza ba ojana te. Tozaki attaqué le bina pourquoi alors to kolandela koyeba na muzindo na ya sel makamololenge wana. Bandeko balandi lelo yo na koloba nini? To kolobela bongo dossier l'autre fois. To monaki moko il y a maître moko alors il y a maître spirituel il y a le qui était hier mutu apesaki pasteur moko pour ne pas citer les noms oyo abomaki bana na ye na mwasi na ye et procès ekolega na ba télévision na bino ti lelo pe bo luka koyeba suite ya likambo ndenge esukela botikala koyeba te kasi lelo to ye na vérité ndenge makambo ngo ezalaki na célibe enquête na ke komona mutu oyo akoki ko révéler biso na maïnioso elekaki sur loi ya maman et puis ses enfants. Bandeko balandi l'autre fois monaki pe ne moko ya maître spirituel abaki ezaki cause ndenge papa pasteur kende kosimba kisi kasi a respectaki ba condition te yango memaki mwasi na bana na liwa po azwaki mbongo apesaki famille a sacrifier bango sans pourtant ayeba. Alors, dans cette émission d'aujourd'hui, tout le monde peut mettre moro spirituel, il y a à contredire. Mais quand il mettre en haut, tout le monde a un moura, et moi a un ujana, et moi a un policier et paille. A ko changer mi tout le la bilamba, tout le monde azali nani maître spirituel en haut, azora mongo wapi pa sala wapi. Dans cette émission d'aujourd'hui, tout le monde na muzindo, suka azali nani, peut tout le monde peut a ko sala ba don na ba orphelinat, ko sunga ba veuve, ba orphelin, ko peut sa ba don. Est-ce que les mbongo kisi est-ce qu'alinga sacrifier ndenge moko ya bango alobaki ete ba sacrifiaka batu to koye bango na émission lelo. Merci mingi na kosenga na bino bon ala vraiment scotché pour ete ba vérité ya somme ko bima lelo na émission lelo. Chebiso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Maître na pesi mbote. Bonjour Papa Chic. Sangonini. Bosanga malamu nde tokutani boye nzambe ya bakoko akomisi biso lelo po tobonga na yo ya malamu nanu yango wana yo samelaka nzambe ya bakoko Jésus-Christ oyebi ye ouais aza frère na biso aza na kati ya science aza frère na bino Jésus aza frère na biso ye pe aza na kati ya science obandi mabe bopwani na bandi mabe te aza frère vedi aza mutu ye pe asambelaka mingi na bandenge na ye biso pe na bandenge na biso mais aza frère na kati ya makambo na biso toke malembe namoni émission les toke na malembe pour to beta to bakote comprendre toke malembe maître ozanani se présenter bat baolanda yo ba yeba yo oza maître nini maître spirituel maître avocat ouais question mon bien tout naza maître spirituel marabout guérisseur donc oza marabout guérisseur bon si ko ni obiki ça déjà na yo sala ba œuvre pour nga linga za mtatembe de prouver nga que wa marabout avant de continuer l'émission pour prouver tieni ozo senge loko to ndenge ni to na prouver na lisolo po ngai naza marabout te aloba saleli batu makambo akomi ko panza batu nga za bongo te maraboutage ezala bongo te marabout ezali ko secret ezali cette église te ya catholique ezomona na foko ta kuna munyo so mona ngo biso ko ezala bongo te na mona ki moko ya bino ya ki awa lobi apesaki kisi na pasteur oyo abomaki mwasi na bana a respectaki ba condition te yango ememaki bango na liwa yo koloba nini par rapport wana bon nalandaki émission ngo presque talami fort monde entier bato so benga nga parti ya poto babengi ngati na bafriki awa ke maître tala boye babangi na ngai na biba kisi wana c'est normal ezalaka nango
mais ça bakisi ya kala avec soki aza na kisi wana il faut abomba dignité ya mutu oyo akenai koluka na kisi na ye soki pe eza bongo po to mona ba preuve te na pasteur po tango zo lobele mutu loko il faut ba preuve za la ata photo ya pamba bukanga na pasteur wana po opanza ye bongo comme photo eza te to kotikala ko ndima yango te mais soki vraiment eza bongo wana marabout aza marabout te po marabout ezele ko secret soki ba bi secret ke osimba ki député moko boko ti ko ba kombo nete po ko sambuse na famille na ye biso to zonti ba pasteur te obi osambela na mission wana ezala problème te nasambelaka na catholique wana ezala problème te mais soki balobi ke osalaka na science ya faka tantôt ezalanga bukoko mais mutu akomema déjà niveau mosusu ke aseki atekaka bato tantôt côté na nga makila eza te po science eza kosunga ndenge nazokende sunga bato ozomona science eza bongo nasaleli yo mosala ofuti ngai nazwi 10%. Soki nga kuna pesa 10% te opesa nga exemple 10 000 nga napesi 5 000 na kaboli kuna na lie 5 000 na nga po ematsanga pouvoir makambo nazosala bato esimba ke rataka te mais na regretter comme Michel moko po na likita TV ke ngai napesa pasteur na kisi boye de swagi mino yo défendre ngo oui ba science bato belé batala science ko bazana logique ya science batangela science bakondi babuzo bate ndenge lekaki ya lobina pasteur wana quelque chose pesa bon kisi binisi inisi famille wana inisi pasteur wana famille because apen nzano mtakoti kati na ya dévoiler ba mambo sala kana nkuku yango ye ko dévoiler non c'est que tant que nzambe comme protéger muto kisi bon c'est que faut bon wana faut simba bible alongo na makambo wana po nzambe coacher déjà de c'est que tant et koki nzambe salela ye à côté de son bosia cité pour soki nzambe tshelo bogo na ngai c'est que na kokota suna makambo yo te na kokende kotanga susu biloko te na kofukamela so eke côté ye soki nzambe côté le bongo atika makambo wana pourquoi ça la spectacle ezande a pandi famille abatu esalaki bien vraiment te magicien opesi mutu kisi okomi kolobela ngo susu boye ezala bongo te mais eza bien te pour na frère wana mais tout le bateau dans le solo kisi yana oyo bino bopesa ka batu conséquence na nguza net yo ozi mutu kopesi opesa ka batu net nini yo sumutu ayepa na yo opesa ka net nini vraiment tuna donc ça vraiment na logique ya bonzambe ya kotuna na yo bonzambe nini yo za nzambe na yo kaka nzambe moko kaka to sambela oyo boyi siko ni na sambela Jésus Christ za nzambe te c'est pas na nzambe ndenge yo za mwana nzambe ngai na se yo za mwana na ye ngai Jésus Christ za nzambe te longola na loko wana te yo ondimisanga religion na hote ko ba lo répondre na mituna ngai jamais na numéro ya yo ya ngai yanga wana ko ba voilà bon eza question tuninga pardon s'il te plaît opesa ba besa net ni conditions za nini bon conditions eza boyi soki exemple mokonzi moko ye na ngai ke nazoluka lupemba ou bien nga nazoluka grade nazana ngo nazomona ngo c'est trop nambata niveau yo za na nini yamba to répondre yo nini za na ngo opesa ba tumbongo yo za na mbongo po to mona ibanganga ba bola nalobi kaka banganga bola banganga kala tanzo tambola boye na biloko na nganzo tambola za ba pourcentage biso to wela kana mbongo te to wela kana 10% kisa ko muto yaki na multiplication abimisi 100 francs et comme nous tika 1000 francs na normalité il faut payer 100 francs yé a ko gagner mingi po yeza contrat na yi ngai na ko gagner kana 10% na ye soki na zama yele na ko sala ngo pe ba faire na tongela ngo pe ndaku na sombela ngo pe mituka non wa kiso tongela onda oui c'est normal ba to tonga baza au moins que baza ba fainéant au lieu de travailler bino bimisa ba multiplication et ça fait que ça que fainéant te ta que nzambe o te Jésus mais nzambe o die taka sala mokili na ye azande tinzete na misisa biso bato toza betapi donc mutu na mutu azana kuenda ya kokiko kende po mokili kende kitoko lelo soki mutu azoluka likambo azu guérison na nga kuna pe kokumisa nzambe merci nzambe nenge likambo simbi jamais kokumisa sata toujours kokumisa ka nzambe makambo to sala to bandaka na prière taka so bandi prière sata toujours asala na kondima ya nzambe soka boyi mutu wana pela na makambo wana ye nzambe soka boyi aboyaka donc quand même on doit reconnaître que nzambe azalaka ici nzambe azali ile oselinga bien ngwana ko nzambe azali mais eza eloko ebotama ba famille ba neti nga papa na biso sala makambo wana aza mutu sala nini bukoko oyo biso to sala aza mutu mwanda chemi bundu dia Congo donc mayele wana nga na zwa na partager ngo na bakisa ba fox na nga na commande ko lekaye po minute oyo ko luka recherche na ngai mais nga na ko luka recherche na Yesu te po nga déjà ba nga faka pentacle donc tango do sala mutu likambo sadaka nango eza ndenge nini sacrifice nango eza papa mo likambo no esimbi pesa nga mbongo nanga kende na bofele tambola pesa bango basepela base retrouver po basofuta karma batu bele ba comprendre te mo karma la kisini na bilo musulman te karma eza terme eza ba langue bele eza na arabe yoko bango pe na langue bele karma eza ka sine sadaka eza na terme islam mais eza terme spirituel karma eza kofuta donc mutu abota makambo la moko te ba pasteur musu ba yebi yango te mutu abota maka 7 fois ezalaka 3 plus 4 koloba te soki mutu nazotalisa yo mabe na bino nde bobebisa émission eza bien napesa yo comme exemple
pesa un exemple eza bato mususu bazolanda ngai bazolanda nga ayebi kutu ata mbanza ngungu te ayebi kisantu te ayebi parité mais journée akokende place moko boye ntango akomi kambala moko esprit ne révélé neti nakoma awa nayebi yango ndenge nini eza incarnation jamais nzambe asala koka baba ndundu aveugle asali bango dalineya eza mabe oyo tosalaka efutaka na se neti mutu mosusu aboma bato akufi na ye sotango olobaka mabe tosalaka efutamaka na se afuti nini eza terme vedi akoya kobotama akofuta bakarama bapunition donc yo baki bato basala mabe bakobotama bakoka oui akobotama oui faut punition ezaki lukuta te tanke nzambe asalaki adamu na eva ntango abandaki place wana mabe ezalaki mabe eyakoya na nini na nyoka ntango nyoka abandaki bango baboti bana bapunition place ebandelaki mosusu aboti kaye na bele ntango aboti kaye na bele muninga ayeko boma moko ntango abomaki mutu place nde punition ebandaki azwaki nini liboma te natuni yo te ngam na ko tuna mituna oui koba yokoba ina mina makambo loba koba bon po na moni awa ne ba ulistre ba image okay moni bana bata ba orphelina o kaba mbongo o sunga ba no lekisa wana bakisi po bino bo bana akabo no ke na orphelina wana obo mama bala nyonso ko tikala ba donc il faut que tu faut féliciter ngai na ndenge nini pasteur moko te sala eloko wana bazali te pasteur mo basala ngote eza pe na marabu moko te sali bongo ngalo sala ngo na sacrifice ya bana batuté wana nzambe ko condamner nga pona zoyeba nzambe po yandi na badu wana ngai soki lelo ngo na sali kambu na yesimbi ya muntu wana sokoli mwasi tieza boye ngai mobali na nga boye naza posa na kangaye ngape mwasi na nga boye naza posa na kangaye po esimba ka fosa na kadon mawe nzambe azondimela muntu wana zo sali kambu na esimba que Satan azaka mutu o yazo toso la kisaba biloko na bukoko nyonso pete za Satan ti toza boye na za négativité positivité pesa pour ba femme de nuit na longola kango ba mari de nuit na longola kango donc ata oye oza boye on a église nanga batonda kati donc okoya na kotonda wana ko miki ndoki papa eza spiritualité bango komba suka biso to continuer yango nazo la kisa mama yele wana sala ngo déjà bato soki journée micro balade na kolekisa bato na quartier na ngai o mona ke uzo tuna bato biso ke jeune wana plein ti lelo kuti nazali kanisi wana oyo ya goma nazwi yango bande ngala ti nanga mutu take oluka ye na tini nanga mutu te okende bato baluka ngai te ngala ko sala ko te papa shiki to ko ngai na lobi ngai na lobi nanga boy na tini mutu aluka ote yo ko bana mi loba mako loba ko yoka yo to monyo po na bagota wana ba soda ba mituko ko charger ba mituka bato ba ko zinga yo au travail na présidence to na place moko bo ba pesa ko ba finissera ba zo financer yo na mbongo et tout te tanga na uta mboka na ye na sala mokonzi moko musala take akota na be wana zaka na poste na yeti lelo banda to bandaki déjà 3 mandats ti lelo nde tokendaka na ye so ya tini langa bato pona sécurité ngana boya kamel bi eza bien mettre pona yo esala ka pe bien wala kisama makamuna yo neti bo fele wana na la kisama vidéo te po luboko pesi na gauche kolinga te droite emona ozomona yango bato balibaki kaka ke totambolaki bondenge ozomona ke ate folakisa bavideo yango nazoki bafoto mpo bato bamona ke wi nakabaka eza te mpona nini me mokonzi alobaki tambolaka na bato na ngai eza bien lelo so osali paster moko eloko yango bazopesa biso bacamion omona osaleli vie moko honorable moko boye eloko apesi yo mutuka donc eza na sens wana mais sikoyo toyini toyeba tozonga na mwa moke avant tocontinue na sujet na biso paster akufaki na mwasi na bana oyo ndeko alobaki ke asacrifie ye dû ya kozanga ko respecter ba condition yo lobi opesaka bato mbongo banini ba condition ezalaka nini après kozwa kosala mutu biloko condition na ngai eza soki ya futi ngai na kokenda bofele na kabi biloko na tindi pe ye akaba po eza bien po na bonheur na ye tanke ozosala bolamu mingi mabe ekundamaka do tato salaka boye pe mosali mutu eloko faut kopurifier batanke ekoki koya neti badelivrance tosalaka kobekisa neti kolongola maboma wana kosalisa maboma ozolanda do eza ke mosala ya mutu eza mabe te biso condition awa ya koteka mutu eza te po ti tosala déjà nyonso wana tosala déjà bato sacrifice donc biso moko nde tomiteka po milimo bato wana bayaka bien po bango basungama na makambo bazoluka donc bandengo eza boye yo nde olie bato bapesa sacrifice ne baboma yo nde oteka molimo na eza bongo yo musala na yo bamutu akobela liboma te retour eza te merci vous ma place wana okomi na okosa te papa shiki science echange déjà ekomi makambo kotanga na ya kosomba eza te ndenge bascience ya kala omona te banganga mosusu bitendi mpo omone kaka boyeboye eloko wana ezalaka susu te papa shiki ezalaka susu te donc mutu soki aye na likambo neti nganga wana ya moke auti osala makambo kisi ya kala donc azopesa bato basacrifice bato ozokufa wana bakisi ya kala esali te ezalaka susu te
ils ont sauté qui c'est comme moi que mon tuboya se retrouver dans à l'aise ba ne baza à l'aise attaque ezate et loko ezate est-ce que diable ça peut c'est logo sans pourtant intérêt les ana galobi hein diable musa les années ko détruire non eza likambo ya ba diable ba selo kala pourquoi ba bimisi au monde ba se changer ba musu ba komba pede ba nini siko biso comme na bato bukoko to yebi moi logique ya bukoko ezali et to yango to tchedon suna kaka nde bato so to pesi likambo na biso kabaka na bato po obomba mikolo na yo na ba bonheur na yo yango wana nde biso topesi osombi batekeli yo nazala mposa succès moko boyenga musicien nasala 5 ans osombi ti 5 ans nosoko osili okiti soko olingi mpe ya libela yo kaka bon bimiselanga soso na liboka mpona nini soso liboko eza yango mosala te kasi pouvengaki osala na makambo wana eza makambo nga nalingaka nga tembele na tisaka tembe awa bon selanga elongo mpona ndimaki oza tokokoma na ntango wana tokende nga nakokumba émission tozokende eza nango ebele nga nalingi nde oprouve ngai il faut opesa nde bato nanu chance ya biro bakoloba na bango okozwa bakoloba zela kasi natuna motu kote oyo papa mbote papa oyo ekoti ya bachef coutumier ti naza deja chef coutumier na kati ya village natal na ngai bozanga nde maloba te awa bon sikoyo yo oza nani naza guérisseur féticheur mengu toyokaka azalaka ti yo ozwi kombo bato kasi descenda te descenda même famille descenda kombo ekobunga te yo koloba nini na ndeko alobi keno ye bandeko wana bakufaki du ya peut-être bacondition te yo en tant que maître spirituel okoloba nini mpe obakisi nini en tout cas mpo na ndeko wana atika mosala bongaka esala bilanga te na mboka na opesi mabele asala bilanga na mboka mpo oyo azosala to oyo azoloba eza na preuve moko te toyebi te eske ya solo to eza lukuta donc asa charge aya papa chic abenga biso fondation fac aya topesa place asala bilanga na mboka atika mosala bonganga ebongi na ye te yo ososala neti nini yesanga eloko monene oyo ososala po bato bandimaki yo antuka oza maître en tout cas mpona kolobaki nasala neti nini nazocontinue kosala ya ebele jusqu'à présent bokoconvaincre ngaka te neti nini na maladi bato babikaka maladi neti nini otraitaka yesa biso bamaladi nyonso otraitaka mbasu moto akobika sida tokolongola yango mpo sida pardon ok wana olobi wana siko précise bien na ndimi koforce sida note mpo ya koto oyo mais sida kindoki mpe eza ya kobwakela mpe ezalaka babwakela o sida ya kindoki ezali ya kobwakela ezali nzoko tozosalisa avc tozosalisa lukika obotaka nini lukika mutu eswaka kaka donc yo kutu moyo olingaka yango te mutu eswaka kaka tozolongola oyo mwasi aza na meme abotaka te omwa nde bakata o matrice na bomwana okosa famille mais soki mpenza ya solo ke yo obotaka te mpo baluka yo mpo bota te en tout cas okozwa mabota okobota osala ngo ndeni yo moko opesa mwana to bakisi nakopesa mwana te nakotokisilo nzete oyo osala na banzete nakotokisilo nzete mpo nga nayebi nzete koleka ebele bazoganga na te fe awa na kisasa motu mosu ayebi kaka le mosu nzete ya mbasu mais nga nasalaka nyonso nayebi kaka nzete ya mbasu ayambi mpe motu nzoko na loyenge mais asuka nango akoluka le mosu biso fondation fac ntango akoluka biso boye ekomi te mete loba kaka nga mona kende kosala loba kaka te yango tomoni ke fo toleka na tv mpo bacomprendre mpena nini tozosala apart ça tozala baporte monnaie magique ya toute sorte papa kote na botika ko biloko wana eza makila porte eza makila ya kopesa makila yo opesa ngo bacondition ezala nini kasi nesi ngai mengo koko nanga se asacrifie bakoko na biso mpo nga aza descendant se asacrifie déjà lelo ngo aboma bato ebele oyo abebisa wana yo osalela ngo ye wana mokili moyebi ke ngai mengo naza koko ya mengo ye se asacrifie avanda na kati ya pont prévane soki masuwa euti poto ekatiaka mpo marshal te sans que afrika azwango akati ya koto oyo yango lobake tokanga nyonso tokanga po témoigne magique paster aza na baproblème paster mosusu na église nokomona tala bandimi mais soki akongoli mabonza boele mosusu 25 000 francs mais tala bandimi ya pasi bayaka siko bandimi ya solo bazaki atie jipi libanda paster alobi liloba te pasi anga namoni jipi efe koma ya yo pasi andako wana tongaki na limité en tout cas eza mpona yo kado yango wana paster ni yo bopesa da makambo po ata ye lelo lobata moko ata solo banyonso te ata moke nani baza ebele bapaster baza ebele yo nsima bapaster prévane mutuka totambola yango eza ya paster nakotanga kombo te biso tozala mutuka ya sans plaque mais oyo tozotambola yango eza ya paster okosala paster ya makambo nde batio na nda ayebi paster wana place aza azosepela nakotanga kombo te maza na esengo mpo mutuka tozotambola yango eza nao ya paster loso tokosi na mutuka wana okota babible eza kuna so ofungoli radio oyaka miziki kaka ya bango bamusicien bazozwa bato ya théâtre bazozwa bajoueur bazozwa
yo mo be opengu sabato pardon donc ozongela yo papa na ngai chef pesa micro longola micro oyo pesa kuna na pesa mbote tata mbote boni bien yo posa maître spirituel te ngaza maître spirituel te yo zanani ngaza membre bureau rôle no ezarani ngaza sko chargé communication bureau communication marketing et tout marketing promotion aussi la kindogi marketing oui baba ndoki to musika te beaucoup ko kindogi obité beaucoup tokolo dans le sens que beaucoup moins coutume bengo pe kasi be kindoki et mi coutume kindogi te ya kindoki te pour son coutume ya kindoki to longola pe mariage ko time pe longwa c'est ça kindoki to longola pe mariage uzanga ba argument te to longola mariage coutume c'est coutume kasi na ko pengwisa mutu mais ngabo kokanga te donc ngako bokokanga te o se présenter ki ma comment no mobima comment no nani comment na Marcelo Dissès ok d'accord na sepeli na kozongela yo tozongela nano ndeko maître soit bata micro ngapenda bata ngai tozongela en place to sukaki bo prouver ngake mambo lo ba awo za solo yo za posa soso oko fungola libumu na yo libumu na fungola neni fungola nani yo sayelanga ya yo mu l'accent na no po yo mo comprendre pesa na pour excusez na lobia ekaka na lobia sunganga meta sunganga et pas la ngate ngabi wana kasimba ta poudre na aussi melo moto yo prouver ngaki ono sa makambo c'est la ngelo mona ndima po ngana zaka tembe ko sakana te oni o bibula ngai yana ba papier yo ko yebate ba intimidation simnanga poudre papa nani sunganga simnanga on a aussi meloko avec plaisir et ce que tu l'as ndambo na che oko fulanga 3 fois jamais na che poudre oko simnanga mbo bon na ko simba na ko tala soki za solo nga muta tembeti vrai billet ko chilanga te papa na zo solo billet na yo mo kota so kota cameraman ah vous avez très bien parce que ça na makambo te ko boulé ne tsa makambo moni papa chic papa chic ni atalo ko jamais ozana na nzambe ni atalo total soki le besoin de Jésus ko bimati na lo bien jamais ngai na mona nimbo tanga prière kaka bongo tanga kana motema ko na pesa lo poto auto pa bote na pesa pour makambo pour la ko sanga solide koko parce que ko commentaire souté ngana muta tembe si c'est blo nyo ko sala wana bino banga bo na intimidation aotangi lao wabi koroteo $1000 nako fina Vana yo biso vana papa shiki mutu na biso bandeko natini nanga mutu moko te Jonathan natini mutu moko te aluka ye oh papa shiki apesi biso te natini nanga mutu aluka yo te nakotina mutu jamais aluka yo natini mutu te je reprends ok siko ndenge bimisi mbongo oyo ewuti wapi kasi mbongo ewuti na banki tobenda yango na banki nini te kotanga kombo te libanda mboka pardon aoluka biso pamba libanda ya mboka po otie $200 eyima 1000 wisa ewuti natya kutu 100 namona ye 200 100 yai 100 yango epesi fois 10 siko ndenge bimisi mbongo osala ngoni
kasi eza soki moto aza na mposa makambo na nakisi spectacle ti aza na mposa signer makambo na ye akoki koyeba osaleli ye alie mbongo na ye oyo eza makambo secret na ngai nakobimisa nyonso na tv te okolobela moto mosusu akomobanga deja abenga ngai abenga ngai te pardon même papa shiki koya na ngai eza aussi c'est mission bana wala na olinga bona na extrait nenga ke na kotala ba orphelin bota nenga ke na kotala orphelin na yo ke la bana ma onne ol non te ko orphelin ni na ce qu'il faut orphelin na o do ta mu da osama maboy o ko so mbongo na ye o le sabana ya mara mute bona na ba vidéo peut se retrouver juste après chez Biso Télévision chaîne oyo ekokani na yo. Ouais, moi je suis magicien. Faka Pantak et magicien beaucoup na sungara mingi. Ba makambo oyo bato bazoko ko silisa te. Na ba problème ya ba autorité, ba konzi ya minene ya mboka oyo. Nde na sungara bango. Voilà, musano yangwana déjà musala no sala donc to benga maître spirituel. Maître spirituel. Voilà, en tout cas merci beaucoup. Maître spirituel Tomoni au Sali Fondation na yo. Comme nango tozambilamba comme nango Fondation Faka. Alors, c'est depuis quand d'abord expliquer Biso Fondation Oyo et ça coexistait? Bon, Fondation, ils ont déjà bandaka, les bêtises, j'ai 2 ans. Bon, si on a l'ingénieur m'emboîté VT, mais on continue à groupe. On dit balinga qui est les carana TV boyepo. Biso ba konji to sal sara ba konjamboka. To sal sara ba konjamboka. Ndeto sal sara ba konji bongo ba futa biso. Na ko futa ba futa biso ba autorité wana biso pe to kenda golia na bana o bazozanga. Yango to kenda ga mingi ko pesa na bofele. Donc musala o salaka yango salaka ke moi muke oboswaka bo pesa faire alors expliquez moi seulement muke musala expliquez moi muke so butala ba problème net nini oyo ça da oyo fo mutakutana nayo net ba maladie oyo ya mimi incroyable oyo mystique ba maladie ba bois que la rabato c'est ba mbasu ba paralysé donc babiloko neti eza ebele oyo kamoni eza ya kindoki oyo ekoti na nzela molili nyonso wana baporte-monnaie bamultiplication nyonso nasala yango na kolongola omoni moto balongoli na place ya mosala bazongisa ye obie moto aza na mposa grade grade na ye emata likolo donc akoma na niveau moko boye élevé quoi donc moto na mposa grade emata akoma na niveau élevé donc yango donc mamosala donc moi moke ozwaka yango wana kena kotika na ba orphelinat oui voilà les sous-soutés akobima na poto akozonga na mboka na ye akozala normal donc maladi nyonso te déranger mutu donc bato to bana ba problème akamu ndenge lobi ba faiblesse sexuelle donc baye pa na bina aya tout cas solution ezali preuve eza bato babiki baza bato babika bazali maladi wana surtout AVC penda yango ndeza déranger makasi na yoka estomac passe esilaka te ngai libumeswaka kaka esilaka te ngai mwasi na botaka te nazwaka mpe libala te chance ezalaka te le mosusu bafrena yo biso tokoyeba tokosalisa yo kosokola mai okobika donc bago pesa makamba bon baki oyo eza baki euta na luozi eza ngando soko tali bien donc ekokwa luozi babilobasanzaka yango oyo donc baki euta na luozi baki oyo euta na luozi eza biloko oyo eza na mamaladi nyonso donc yango nde soki na simbio na yango kiti mpe ezali donc soko omoni ke oyo bayibaki yo moto wana boyi kondima yaka na ye soki avandi na kiti atelemi seke likambo mosusu soki ye moto ayibaki alors toza wana mpo na bino mpe kozala donc soki yaki avandi na kiti ayibaki donc kiti ekalema te mpo bamosusu bayaki na bakopo obambi motu kopo boye mai tomoni ke mais na basene basigne eza nango bakonza minene bakoloneli na bagénéral na minene mais ce que jamais na kotanga bango pour musuba ke na église prière on les fiancés kaka pour faire ça mais makambo sur la église te azwa rende koto mais pour masquer famille a kosala moi fi asala bana la catholique mais makambo sala ya catholique te ya Faka Pantacle. OK chez Biso Télévision chaîne oyo ekokani na yo. Voilà mesdames messieurs bomoni image ndenge bana wana ba photo bomoni ba illustré ndenge okendaki. Mais papa banana olongola mbongo no tient na se plateau na ngao soki to silisi émission mabeza te wana etaliote te fo longola ngo mais tango silisi ojina mulimo no okena po mulimo mabe tika la terre
nakotika mabete nzambe koteka bato te e simba te nanga pour nga na mwana nzamba tongo biso nyonso zamba na nzambe mais mutambo na domaine musala yo tengami papa mot de la fin pour l'émission lelo bo lembisi nga déjà nga linga bilo a beauté non mot de la fin bon mot de la fin zara ke nazo sa charger mingi na pasteur Christian na quartier 4 na Njili pasteur asani pasteur na yaka pa na biso mais na monike na yebite soki a chanzaki maison soki ndengeni na comité ti beaucoup misaïs amata ngomba 10 fois tokokutana na ye même na plateau na kosenga pona pasteur Christian na quartier 4 na Njili amata ngomba na pese ata amata ngomba panda 10 fois asambela makasi nzambe ne oyo asambelaka bato to traiter en tout cas merci de bozo ba guérison na bato bazana posa ba kisama porte-monnaie magique succès ono solingi kozwa promotion musala député général o comme soki ko suprême non comité comme ça bato atayo ngana koma déjà ngana zana nyoso taka na ajo na za locataire te magana za marié te mais na za locataire te na za pe bientôt te chef coutumier na za chef coutumier kumu ya mboka numéro téléphone za boni numéro téléphone ezali na bureau ko pesa yo po tozana bureau na biso po bureau numéro 1 akenda déjà na Goma pona ko pesa la po da fait du mois le 28 ko na Goma kuna pona ko continuer ko pesa biloko papa orphelin donc bana Goma tout le monde toyambaki ndeko na biso dakumunda lobi ye tango azalaki na musicien mokili anozo mbongo aopesa bongo aosacrifier pona succès parce que bino bokende bopesaka badon tozopesa badon pona bato mosusu bazokoka te eti baorphelin wana bakenotika bana baorphelin pona kozanga ale soki ndambo ekoti nazotonga mpe ndako pona sisa ndako eza pasi te naza na bato ebele batongelanga ndako nakobenga alo mama kuna ndenge nini na Belgique ça va nga mpe nda nazoluka disaka nsima okomona san ye ale so naza na mbongo na kati na poshi nanga to na ndako nanga to na banki fona sunga bazokoka te mpo mosala mpe kende liboso eza fondation yokaki ke Denis Lesi bino mpe mbosimba ye bon Denis Lesi eza makambo na ye nga na Denis Lesi na tokutana boye te mais tokutana le mosu na telefone boye mpenza na tokutana te mais soki bazala mposa renforce soki bazalaka bongo nakoloba teke Denis Lesi mpo nayebi ye na fondation faka te nakobanga Denis Lesi te ye aza moto ya bible nga aza moto ya moto nga na kotumba bible mais ye kotumba nga te kitoko merci beaucoup papa olobi nini mot de la fin mpona émission ya lelo mot de la fin sera boyeke donc j'ai pris à tout le monde de venir chez M. Faka. Donc, maître spirituel. Tout le monde. Oui, tout le monde. Les gens de Gabon, les gens de Mali, les gens de Burkina Faso, donc partout ailleurs. Donc, venez ici. Donc, il y a vraiment des solutions ici. Il y a des témoignages. Donc, vous ne serez pas d'ici. Merci. Numéro de téléphone au PC. Numéro de téléphone ou bien sur un Tibolingi. Bon, contactez donc 085 49 29 408. Merci beaucoup. Merci. Donc ça micro koto aussi ça. Ouais papa chic. Tokomi na suka émission mot de la fin des années. T'as la caméra. Bon nazolo ba numéro ya ngapo bureau voyage qui eza mutu na ngana. Plus 243 89 017 82 32 017 82 32 89 017 82 32 la bandeli sous 89 017 82 32. Donc ils ont le numéro pour le moment ndenge bureau ça te tindaki na Goma ki ndetala ba enseignement ndenge salaka pour y a une réponse pour biso bureau ba tunyo so baza mke na bango ba tunyo so tia bureau na sala misala to sala misala ba komba sikona biso ba konji mi moite ka face ezate voilà tokomi na suka bande ko balandi na banjo le binyo so dédicace ezalité na pesi ba tu chance na pesi ba tu chance mikolo vraiment na zoteka ba porte-monnaie na teka ba biloko belé mingi chokombe élection zoya makambo ya fobo ya déjà vous préparer ba bazana pour sa pouvoir na basi waza pour sa sokola donc il n'a pas continué waza pour sa tika la kara place ou on a 1000 temps ti jouna ko kufa ba bushaka yete makambo ezali mutu paza pour sa abeta mutu eloko atantaki abete mbaso abete eloko moko mbaso de 50 francs ezali papa wana zama musala na zoteka wana bakolo na TVT s'il vous plaît wana zo sala ngo wana bakolo na TVT s'il vous plaît bo bata maladi nyonso s'il vous plaît merci boya ezama comme na bino nyonso ezali na pesi ka mbote na général et chena bana nzambe na yebi biso so zabana nzambe mutambo musala na ye banguna yambaki yo po oya olobaki nanga ke okolo makambo ya pasteur oyo nani ya ona yambaki vérité yango ebimi vérité bimi yango na pasteur bato na yebi te so simbaki kisi d'accord nga maître Faka merci ndingo yambi ngai na chaîne na yo na sepeli mais so si aux jubilona o parce que mbote te ya mbote te bande ko balandi to komina nga na nsalaka donc nga mbote te donc nga na binoko après miso to kabwani
Mesdames, Messieurs, c'était pour moi un plaisir de savoir que vous étiez nombreux pour suivre cette émission. Boyoki, merci à ma femme Lydie Moukadi. Merci à Jonathan Moukadi pour la prise de vue. Ce que j'ai zongité, tu écoutes dans le lobby pour l'émission Sika. Bye bye. Cabinet de santé nationale puissante chez Dr Cathy Munga. Comment sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute. Nazali kosunga bandeko bazali na bokono ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko bazana ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermique, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, motupa si intense, sinusite. Awa nazana kati ya laboratoire. Awa ndebisika na sechaka ba plante banzete ba makasa ya ndenge na ndenge depo na nga yango yo esika na salaka ba formule na ba solution na nga. Merci na équipe mobimba ya maison chez Cathy, en particulier Joyce Bolaba. Tozali bongo na commune ya Ngaliema, quartier Kinsuka Pêcheur, avenue Maïndombe, numéro 99. Référence carrière Kari Grèce. Le biko na bino et sengo na biso. Mitolité misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière boyeba ke eye na idéologie ya sika donc soki papa to mama avali kopela awa na kati bakini komitungisa te ya kotinaka mbongo na kini kaka soki obengi na limero oyo oza mobimba ndeko yo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique misunga batieli bino wifi ya opele surtout ke bazali na internet au début donc soki ndeko na yo avali kobela olingi oyeba état de santé na ye okoki kobenga ye sale kukuma ozwa ata interférence na nzela. Mama boni santé nakomi bien. soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa basoi na mitolite misunga yebake kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa yebake badive ezali mpe na pointe po okolia okondima teke ozali na hôpital bazali na basale ya opération sans oublier test oculaire donc oza mobimba ke na mitole misunga ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement na clinique misunga bazali mpe na dentiste minu ekozonga tumu pia misunga batretaka mpe cataracte yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York misunga santé tala na clinique misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière est kembe ezali eza te